Salut Kamamvula. Salut, salut Ibrahim. Boni yo mamu nyonso ekende bien. Oui, ça va, ça Mais va. ce que tongai toloba progrès na bino mpo na musique na 2012 ou 2013 tomonaki nde mosusu, 2014 tomona, mais na 2015 oyo mpe ezoya toomona so nde mosusu. Tongai totuna eza ndenge nini progrès na bino ya musique? Bon, programme na biso kaka nde tolobaki kaka. Bon, d'abord nano nakosaluer tous les bamélomanes parce que omoni bozwi nga kaka brusquement en plein air ya répétition. Naza kose préparer sikoyo, naokende nakota kuna na studio to na barépétition. Omoni nako tosomba guitare ya sika awa, na biloko ya sikasika, baampli banini, toza na bamaquette, tozoranger. Bon, programme na biso vraiment, en tout cas ya studio, kaka nde tolobaki ke non, toza vraiment ready vraiment quoi. Donc toza déjà prêt, donc toza déjà prêt presque mpona kokotisa vraiment bamiziki, album mobimba, korecorder album mobimba na studio. Mais ce que jour wana toyeba bibanda ocompliquer biso mpona résidence na yo oyo tongi toyeba oyo mpena mobimbo eza résidence na yo moko to ndenge nini, mpo wana toyeba te, bamosusu omona o te boye boye te, mais Bon, Ibrahim, tokoyebela yango.